Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya chronique du Net TV. Masolo oyo wapi analyse kitoko ezalaka. Mais on a Elise Binosika émission ya polémique puisque ba vérité na bombi déjà ba émission ebele ya ba message ba kwaza kotinde langai sika komi tango kobimisa yango. Naza toujours na vacances, awa naza na kati ya hotel na ngai, lobby nazo kende na nini na kozala awa te na kozala na Saigon eza première ville ya Vietnam, kombo nango Ho Chi Minh City, ba misu ba benga nango Saigon. Alors na kozala kuna lobby de nazo sala pa nazo pack up ba makamu na ngai avyo zala na tongo et puis na flyer na ngai kuna. Alors qu'est-ce qui se passe? Boyebi bien makambu ya gaz mawete na mwasi na ye seri Anita Mwarabu abotaki gaz mawete aboyaki zemi wana awangana ki mwana. Na ba réseaux sociaux tozo mona batu bazolo ba anani yo gaz mawete andimaki mwana pona ko éviter ba conflit ya famille famille ne baze ko tia pression andima mwana. Mais ba vérité oyo naza ko binisela bino sikoyo déjà titre bosi bomoni ba vérité za bomu eza boye zemi ya Anita Mwarabu wana ezaki zemi ya Fally Ipupa. Fally Ipupa mutachaki mama wa, mfie wana zemi sika nani oyo gaz maweta yebi bien keza yango boya ki keza zemi na yete ya boya ki parce que yebi ke Fally muta sala ki makambo wana. Mais sika tellement que gaz maweta en toro fo petit moko boye idéologie ezate pona concert ya pa, ya nini ya ba ya ba concert ko pesa ki ba makambo ebele yango bozo mona gaz maweta ndimaki basala troc bazwelie ba mwasi baboti si mwasi me ye bakomi kopesa etu ba contrat bakomi ko bakomi ko batire pembeni na ye Fally atire gaz mawete pembeni na ye pona kopesa ke ba mwa mupepe epa ba wario après ko bebi se la ye foyer abimina mwasi na ye acheye zeni soki lelo bozomo na gaz mawete alakisi mwasi abimisi mwasi bokotala bien eza après ko zala a bon terme ba terme ebele ebele ya bien avec Fally Ipupa. Mais na ndenge ya logique mwana wana aza mwana ya Fally. Fally mutu abotisi Anita Mwarabu wana ba vérité yango wana mais ba détail eza ko avec ba preuve à l'appui ko zala kala mingi te puisque et comme tango ko lo ba vérité pop na li gaz mawete fo ba place na ye na société mwasi na ye wana aza mwasi ya Fally mais ye aza ko sala intérim mwasi wana yaza kobongolo mwana ya Fally aza mwana na ite mwana ya Fally Ipupa wana sika baza kobomba ngona sima ya ba groupe ba onde ba kangani place moko eza kobomba salité kobomba busoto ya Fally nenge moko pe lokola Fally azobomba busoto na ye o bakangi na ba Brazzaville pona ba makambo ba ya ba viol ba scandale sexuel o asali na niveau ya Brazza ka Fally Ipupa telema ke mbongo ayebi kosalela moko utilize mbongo pona ko garder dignité na ye afandisi batu wana kimya na mbongo me scandale ezalaki ya solo ba scandale ezalaki ya solo me aza akomiko akalme situation na mbongo ba verite yango wana sika mtu lokola ni nani na nake chap era sala kalo azo sala ba lolendo yena Fally lena Fally bazolo bela makambo wana eza ko maske ko dem ko maske ba verite eza ko lekasima na nake chap foye ban Fally Ipupa linga kayote ata soki oza ko forcer ko changa ba photo na ye ba video yo na ye Fally apostaka na ye yote yo mto postaka ye et puis ba yo soki oza la kapena mutu mwasi oyo oza ko satisfaire Fally nde azo kwea na babiloko oyo te soki oza ko satisfaire fait penda Fally bien nde achaki Anita Mwarabu zemi te soki oza la ko satisfaire Fally Ipupa bien nde akwe na ba scandale sexuel te na niveau ya Brazza ba verite yango wana ba vérité naza koloba ngo na tina parce que ba réalité yango wana réseaux sociaux bo bemili kamu na réseaux sociaux ba ko gérer ngo selo réseaux sociaux ba vérité eza ko bima na réseaux sociaux mais faut ko ya koloba ngo puisque eza déjà na réseaux sociaux na loba na loba te eza déjà na réseaux sociaux et puis deuxième point ngina retracer sur na biso manike de jong mama lelo komi kolela okomi komenase batu pona likolo ya mwana na yo soki nani presse babia wana pona ngai c'était beau chanteur azoyemba bien Kofi Kutu aza ko supporter ye pona ngai génération mobimba ya quartier latin au nom ya babia ndonga
paix à son âme si kaza, il fallait ba supporter mwana na bango pona ko honorer mémoire ya babi ya ndonga. Chokoro. Mais ce qui le lozo mwana makamozo tambola biété manike de jong. Dala ndenge nino faso za ko tambola makambo za ko sala na réseaux sociaux balobaka mabe oza ko sala na oza ko sala eko kene na génération. Combien 4e génération, tina soki 3e génération. Erosa koganga, eriche wata sali boy, eriche wata boy, soki nani boy, fere boy, mama, tala makambu, tala ba comportement na yo. Combien de batu oza kofinga na réseaux sociaux? Combien de bana ya batu oza kofinga chaque jour na réseaux sociaux? Mais elle comme tangu na yo ozo lukisa sympathie au comique kolela au comique kobiman ozo ko bimisa innocence na makambu nyoso ozo ko sala na réseaux sociaux oyebi koloba maniko oyebi koloba ozo une femme communicatrice bien mais oyeba ko contrôler malobate lelo sika makambu o nyoso salaka eko rattraper yo mwana na yo wana prince soki a échoué a soki otali entourage abato ba ko pesa e pour réussir. Mais malheureusement, oza na malheur moko malédiction moko obwaka déjà na famille na yo. Bilobela na yo et oloba trop. Ti nzambe kutakome kota la yo azo kamwa. Mutu lokola erichota nabe. Asali nini? Nyoso o eleka entre bango eza makambo ya kana. Mwana wana aza na compétition lelo. Soki a échoué eza comportement na yo avec quartier latin. Comportement na yo oza ko lukisa visibilité mingi na réseaux sociaux. Yango zo komisa bana na yo, ezo komisa génération na yo na mababe. Oyo mwana na yo prince azo yemba bien. Soutien Koffi Olomide pozo bozo mwana na ba vidéo za ko soutenir ye. Mais ce qui a récité, il ne faut pas ko condamner batu. Salomi condamner na yo moko. O mwana ngo olakisa na batu Mustapi boy. Oyebi bien Mustapi oza ko lakisa na yo. Sala na no sala introspection ya makambo za ko sala. Sala pe retrospective ya makambo sala na vie. Réseaux sociaux oyo oza kolinga komite ka koleka kutu mwana na yo moko. Bozo sala on dirait compétition ya koyebana. Mesika makambo ya mwana na yo za makambo ya muziki. Muziki eza na posa ya support ya bafani. Mesika yako zo bafani ndenge nini yo koto mezo mero za kufinga. Yo fere golo za kufinga. Yo erichoto za kufinga. O, na batu wana nyosu za kufinga. Eza na batu oyo bazana posibilite, bazana kapasite ya kusiporte mwana na yo prince. Me yo za kufinga plasi nyosu. Ufingi mtu nyosu kaka pona fali. Yo tala batu oyo fali ya siporta. Batu fali ya siporta bakenda basala nini na vi. Elo kote. Gazma wete azaka kaboelembele likolo. Asala na gazma wete nini. Tala barubinu. Sika yo. Ata o mitie o komi boy ya fali. O misali neti lokola mwa swa de likangu ya fali. Eko sala na impact ete na vie ya presse wana. Eko sala na impact ete amukete. Puisque ba oyo ba zak na kapasite ta mousi ako sali sa presse. Eza bato oyo finga ka na kartye la te wana. Eza na bato oyo zako finga na ba spiritas ya erichio atanabe. Ba oyo ba oyo sali sa pe presse wana. Ba oyo zala pe ba gulwa ba zana kati. Ba oyo bongi ko sali sa pe presse ba koza la pena ba Kristo ya inosbi me yo telema ke bango yo baza mabe yo nde oza bien sika mwana na yo akomi na position oyo aza na posa ya bato ya ko supporter ye sika yo ko koka ko supporter yo moko afeke bilobela oyo za na ngona ba réseaux sociaux a plus o bakisi lisusu plus de o bakisi pe ndeko na oso ki tatse bokilo na yo soki semeki na yo ki sinjor bino tu ba bassesse. Boza ko créer malédiction na makambo na bino et puis boza ko espérer na bonheur ya bana na bino avec makambo za ko sala oza ko espérer penda bonheur ya mwana na yo maniki tala batu nyoso basala ka makambo o ba bana bango ba kota bazwaka bonheur bazwaka bomengo basala ka makambo yo za ko sala te maniki makambo za ko sala eza makambo ga to sala ero zalaki na ba aja ba 20 ans. Ozo sala makambo ango na retard, ozo sala makambo na kimukolo, yangweza ko baby sela yo reputation, pe reputation wana ekomi ko attaquer bana yo puisque za ko nuire deja
entourage na yo mobimba entourage na yo ezankli bana pe bazankli entourage na yo edoza ko nuire réputation na yo na batu nyoso na otiko lobeza na bafali baferi ba maison mère ba griffe inosbi oza ko bebisa ba chance oyo anef, même deux personnes obalinga ki ba kisa ba quelque chose na makambu ya presse babia oza ko zanga bango pona bilobela pona komila ki sakyo nde danger pendant que danger za la kate fali aza awazako azoko kako zwa disque d'or te ye mutu bubandako depuis plus de 20 ans bolobaka ya za danger le ki batutu mais azoko kako teka 50 000 exemplaires ya pamba azoko kate sika yondo ko bima danger mutu oyo bozako lobela chaque jour za danger danger bolobaka za ki numéro 1 d'Afrique wa kalamite bobandiko ben bokritisi ya comme champion ya comme ya francophone mais mikolo bozako benga numéro 1 na Congo donc fallait déjà boki akitiye moko bino moko bozako kitisa ye azalaki champion d'Afrique a comme champion d'Afrique francophone le loko comme champion ya Congo bozomona numéro ki numéro 1 ay kaka ye moko azako bozako kitisa ye sika yo mutu nanu ozape numéro 10 te na ba 10 premier youtubeur chroniqueur ozako tuna 30 te 50 te yonde okende kosala makambu koleka fali oyo bino bozako kumisa ka leki batu nyoso mais siko zomona bari tumbe na yo mutu lokola eritier aza important na vie na yo manike mutu lokola inosbi aza important na vie na yo manike mutu lokola fer aza important puisque bango nyoso bakoki jamais kozanga même deux fans oyo bako soutenir mwana na yo na age na yo na nengo ozalaka na nengo salelaka makambu il fallait qu'on bana ko réfléchir puisque moi nano azana no musicien azo yemba si quand on a ça la clash contre ba musicien oza ko tia barrière entre bana mwana na yona ya musicien na ba musicien misusu soit disant que soko lobeli fali nde mwana nano ko zalupe mpa fali fali azana ba musicien mingi na f victime combien oyebi bazo sala makambo ya danger na kuna Congo fali az a produza batu combien de bao fallait produire yo yebi po o tia pena ke kake akoya ko sa yenda ko yako chapena eloko moko ya malonga na vie ya mwana no prince eloko te les seuls musiciens na Congo aza ko produire ba pe boza ko yeba ye ezai inospi a produire soki Lizarbo boza ko yoka bolinga bolinga te Lizarbo azo beta ba boza ko yoka fera bin a produire nani rebo rebo ayebani baye bango baye bani fallait bin a produire nani fallait za plus na orchestre na yeso plus de 15 à 16 ans 16 ans boye bina ni orchestre na ye kaka apa na Congo kaka wana bino na communauté na biso kaka ya muke muke ya Congo nde bokolobela bakombo ya batuana me ba na ndenge ya logique ba yebanite so oche obimisi mutu moko ya fia fali awa libanda ya communauté mutu ayebiete melizarbo okobeta ye bana Tanzania baza koyoka ye eza deja différence munene la rebo chulo okobete Afrique bazoye ba rebo ki rebo ba produit affaire na produit ya nani oyu ya inosbi mesika erbo zako bozako wanga na batu wana ondire bango baza ba musicien te mutu lokola Kofi asali kanga na 7 ans avec Fali Poupa Fali deja comme musicien abimisi musicien mais fali na seta comme musicien mais yeza na batu plus de 16 ans babaza babazo bima ba musicien te bazo kaka ba accompagnateur ba badaser kaka na podium na 6 ans wera bimisa ba feri ba eritier abimisi ba babi ndombe na ba moins de 6 ans ba musicien mine ba yokani na Congo pele lo bango bazo kamba musique ya Congo mais fali de plus de 16 ans abimisi nani c'est Léo azo sala makambu ya danger na Congo lelo nzembu na ye eza un animateur bisa nzembu lokola zando ya minzimba ti lelo nzembu na eza hit eza every sika fali abimisi nani elboza kosala ondire soki yende ye mwana na yo oza cause ya malaria mwana na ifuna biso vérité oza cause ya malaria mwana na yo oza cause eloko na kosenga no lelo rectifier ma façon de parler, rectifier ma façon de communication na yo. Il n'est jamais trop tard. Soit ta mwana oyo a réussi na soki na ba Vodacom été, a oyo ko réussi rebe place mususu. Eza na ba fali ba lobabima pe na Vodacom été bazo yembe ba fere ba erichota nabe. Les seuls musiciens oyo azad danger ko le kabango tout na logique.
Ezamu tasala compétition. Inos mi abeta compétition ya super ya superstar. Et puis ba juge ezala ki ba juge congolais ezala ki ba américain. Ce qui est américain a voté parce que big nini showbiz ya musique ezan Amérique. Bango ba voté parce que ba donc ba yebi ke ya za musicien azana étoile. Yango bozomo na pe azo kende liboso. Depuis nos bi ba ba sala ka ba voté comme na bango ya Congo na marque ki congolais. Mona ka bango ba suka kaka na Congo wana makambo grave za la kati puisque ba corruption le ki. Corruption na corruption. Ce qui est foutu te on pe champion te. O mona muto azana Biyemba yembaka na podium po ba betele maboko ayembi soki lokola Bill Clinton akomi pe danger. Wana eza miziki te. Miziki za koyemba kaka te. Eza na ba makambo ebele na kati. Mwana na yo soko linga evoluer bien. Zala na comportement, zala na na façon ko vivre na ba musicien ebele puisque yo mwana na za musicien, il faut zala na système ya ko se comporter bien vis-à-vis na ba musicien misusu. Pose la bénédiction na bango. Gilmas mutuna bino partager, commenter, liker. Abonnez-vous. Aux places à blaguité. Réalité à moi. Tchouki.